bamususu bazalaki wana bayesi bademo te ezalaki envoûtement ntango tozalaki na mokili bademo bazongisi balobi te envoûtement ezalaka te moto nyonso aza na mokili azopona nzela na ye moko biso toenvoûtaki motu te ntango azalaki biso tobikaki na molongo bazolela kolela na bango ezalaki makasi koleka biso baoyo tole tokomi lisusu wana tokomaki te tozosala nini nayebi te bato wana bazolela makasi koleka biso mpona nini nayebi te donc masumu nyonso oyo osalaki il faut memango soki eza 60 soki eza 100 soki eza 30 okomemango nyonso na mokili e masumu epezaka makasi ntango babimisinga na nzoto na kati mbala moko motema na bandi kolela po pasi elekaki na mbala moko namoni bakotisi papa na biso kokota papa na biso azokota na monaki a partir ya porte na beleliye wana amu na ngai ezalaki nanu pembeni nzoto na ngai wana aza na mona mokili ekufi amu na ngai eza kaka wana na kati ya maternité na bengi papa tala bato depuis bayaki papa baosala nga pasi wana amu na ngai nde ezoloba papa baosala nga pasi na tie loboko bonabi papa tala ndenge bakomisinga papa nazoyoka pasi papa yako sunga ngako nini salama papa na biso kokota koti ayaki mbala moko esika nzoto oyo natikaki na mokili ezalaki papa na biso ayoka nga te papa na biso azomona amu na nga te me amu na nga ezalaki pembeni ya nzoto na nga nazobenga papa ntango nazobenga papa na biso azotala kaka nzoto na nga oyo natiki na mokili ndenge ekufi nazobenga papa nazoyoka pasi makasi nalakisi ye banyamwana na bibato debi bayaki baosala nga pasi papa sungangako papa pasi eleki papa na biso asilisi kotala nzoto oyo natikaki na mokili papa akie na mopanzi amu na nga eza wana papa na biso pembeni nzoto na nga oyo ekufi eza wana papa asunganga papa na biso atikala oyokanga te namoni ndeko mosusu bakoti ndeko mosusu ye mpe ndenge moko ntango azokota na bengele eseli yakosungangako bato depu bayaki baosalanga pasi tala ndenge nzoto na nga ekomi tala ndenge bakomisinga nazoyoka pasi bademo wana bazalaki mpe wana bandeko nyonso bazokota bango nyonso bazoya kotala kaka nzoto natiki na mokili po amu na nga mayeba mona ngo eza te bakoya batali bake mopanzi nazobenga bango nazoyesa bango bosunganga nazoyoka pasi etango basilisi kokota babandi koloba balobi irene abandai na ye kokende eglise abandai kosambela molimo nekende yango opema na kimia ntango nayoki molimo nekende opema na kimia place nazalaki na gangi nazali awa nazomona pasi bosunganga ndeko nanga combien de personnes tomemela baflaka minene milimo na bango ekende opema na kimia combien de personnes oyo ozolela kendo pema na kimia combien de personnes to souhaita bango bapema na kimia est-ce que baza na kimia bisika bazali tango balobi molimo na kendo pema na kimia na babi nazali awa nazomona pasi bosunganga bango balobi me abandai kokende na église ndeko nanga tomona koyaka église est-ce que soki okufi lelo okepema na kimia ndeko nazolela place nazali bosunganga moko te na kati na bango ayokanga bango bazoba bonga naye kokende église molimo neke epema nango na kimia ndeko nanga bademo bayebisinga balobi ngonga ekoki esengeli tokende mpona nini moto soki akufi mwa ngonga moke azalaka wana azomona bozolela ye mama otiki biso na pasi ye mama tokosala ndeni ye baza wana azosenga bino lisumbi soki akufi na masumu liwaya mokristo bomonaka eza ndenge moko te ntango na koexplike bino ye mpe azosenga bino lisungi nazonyokwama awa pasi bosunga ngai na nsima ya mwa ngonga moke il faut akende mpona nini akende
esika oyo ye aponaki ntango azalaki na mokili. Elokola nakufaki kati na masumu, esengelaki nanga nakende konyokwama na lifelo. Ndeko nanga bademo balobi ngongekoti bazwinga. Tango bazwinga basimbinga moko na loboko ya gauche mosusu na loboko ya droite. Bazokende nanga baleksinga liboso papa na bengi papa. Papa bakenanga. Papa na biso atikala koyoka ngate. Soki baleksinga liboso ndeko mosusu na beleli bakenanga bosunganga. E moko te na kati na bango ayokanga. Basilisi kolekisanga liboso bandeko nyonso. Toyeko bima na portail oyo eza centre d'accouchement. Toyeko bima na portail principal oyo ezali porte ya maternité wana to ya centre wana. Etango kaka tobimi na portail principal to porte oyo ezali bato nyonso bazokotela mpe bato nyonso bazobimela ezalaki lisusu mokili oyo te. Ezalaki esika moko oyo ezalaki zamba. Soki nazoloba zamba eza par rapport ya baforme tomonaka na mokili. Mais wana eza plus que zamba. Ezalaki munene pe mulai. Bademo basimbaki nga basungaki nga na kotambola. Totambolaki distance ya molai. Toyeko koma esika moko ndeko nanga ti tozokende wana nzoto etikali na mokili makambo atikali kosala na ngana yebi lisusu. Wana siko amu nanga ezokende esika oyo ngana ponaki tango nazalaki na mokili. Na lolenge nini? Na vi oyo ngana ndimaki komema tango nazalaki na mokili. Na vi ya kindumba, na vi ya bapeti sheri, na vi ya kotonga, kochola, kolata mabe. Ne tozokende esika wana. Tokomi esika moko kuna tokiti. Kokita na biso na ndenge nini? Eza lokola toza awa mbula makasi elinge ebanda. Matanga ya minene ndenge kitaka. Place wana tokiti bongo lokola matanga minene. Mais ezalaki matanga te. Ezalaki te biso bato tozokufa na masumu. Tozokende esika wana donc tozokita esika wana. Ekuna ngonga nyonso ezalaka bato na bademo bazokufa bazokita. Ebele ya bato bakokufa na mokili na mokie bakokota lola. Lola bato bakokota ebele te. Lola bato bakokota mokie. Ebele ya bato bamisusu bayaka na église bamisusu bakosalela nzambe mais bazokende lifelo ebele. Tango tokiti wana nakuti bato ebele. Bato nakutaki bazalaki mpe na nzoto epola lokola nga nazalaki na bato wana banzoto na bango ebeba nzoto na bango salite. Bato wana bazalaki na bakunki na mokongo ndenge moko na ngai. Ndeko bato wana bazobeta bango ekobeta na mokili nao babeti mutu bongo te. Kobeta kopemeza te bazolela. Tokomi wapi place tokomaki nga mpe nayebi te. Toyeko sala ni place to eloko toyaki mpe kosala nga nayebi te. Mais tango tokomaki wana namona bapapa bamama bakoko bana mikie donc kategori nyonso ezalaki wana. Kuna bazalaki mutu na bademo mibale. Mutu na bademo mibale. Mutu na bademo mibale. Azobeta bango mpona nini nga mpe nayebi te. Ekomi ngonga na biso balobi totambola. Alors esengelaki nanga mpe kotambola ndenge batie baninga bazotambola. Ndeko nanga tango balobi totambola na meko mpwaka pa ya liboso nayoki pasi emati makasi. Na meko mpwaka pa ya mibale pasi emati lisusu makasi na kilo wana lisusu na milobeli te na pema. Na meki kopema babandi sikoyo kobetanga baoyo mpe bayaki na nsima babandi obeta biso. Ndeko tango nazoloba kobeta na mokili nao babeti mutu bongo te. Babandi kobeta tango bazobeta na bandi kolela po pasi ezalaki lisusu makasi. Alors tango bazobeta biso yoka eloko bazoloba balobi bazoba na mokili na bino. Mokonzi na bino alobaki azali nzela aza solo pe aza bomoi bazoba bolandaki ete mpona nini. Ndeko tango na yoka liloba wana eloko ya liboso esalanga pasi mpe na regreta makasi. Na biso yoke na bandaki koya église na bandaki kosalela nzambe na service ya protocole. Ndenge na bandaki koya église maloba bademo babimisaki na ngonga wana
na comprenaki que bateyanga yango déjà ekomama na mokanda ya Nzambe. Et na se souvenaki na ngonga wana na passage wana lobi Jésus Christ lobi je suis le chemin, la vérité et la vie. Azali nzela solo pe bomon. Bademos ko moyeba tanga komba Yesu Kristo ezate nde ba Yesu Kristo ke moko nzina bino alobaki azali nzela aza solo pe aza bomon. Bazoba polandaki yete pona nini. Ndeko tolelaki makasi. Bamususu bazalaki wana berisi bademo te. Ezalaki envoûtement tango tozalaki na mokili bademo bazongisi balobi te. Envoûtement ezalaka te. Moto nyonso aza na mokili azopona nzela na yeye moko. Biso to envoûtaki mutu te tango bazalaki na mokili. Ndeko bademo bazoba basimaliwa ke envoûtement ezalaka te. Nengo zolata mabe, nengo zotambola mabe kisongi, nengo kangela batu kanda olobisaka batu te. Makambo nyonso ya mabe ozosala bademo balobi yo moko ndo sepeli na yango. Yo moko nde oponi yango. E soki okomi kuna na livre lo, eza problème na bango te po yo moko sepelaki na esika wana ntango ozalaki na mokili. Ndeko na nde ezalaki facile te. Kolela, kobeta, nzela molai. Mais on kotambola te fo pe makaka opemi pe kobeta lisusu ya makasi toko koma esika tokomi wana nakuti batu ebele batie bango na mulongo tala batu na mulongo ya mulai makasi kokoma biso tokomi esika mulongo esukaki babandi kobakisa biso bazobakisa biso. Et na sima na biso batu pe baokufa na masumu ebele bango pe babandi kobakisa bango mulongo ezalaki mulai makasi. Alors na liboso ezalaki na kiti moko ya bokonzi na demo moko demo wana ya munene. Demo wana azalaki ndenge nini? Demo wana azalaki na maseke mibale nzoto to kati ya nzoto ya batu, kati ya nzoto ya batu maseke mibale mbanga na ye ya banyama suka makoloni ya banyama, suka maboko na ye ya banyama. Donc kana ono basuka maboko, na basuka makoloni ya banyama. Azalaki na baton moko, nzete moko ya pembe na maboko na ye. E biso nyonso tosalaki mulongo liboso na ye. Alors bato ya biso tokutaki na mulongo bazolela kolela na bango ezalaki makasi koleka biso ba oyo toye. Mais tokomi lisusu wapi? Parce que tokomaki mpe nayebi te. Tozosala nini nayebi te. Bato wana bazolela makasi koleka biso mpona nini nayebi te. Naye kosala constat moko bato bazolongwaka moko na mulongo. Place bazokende na bango nayebi te. Mais esika bakokoma nazomona te. Bakoganga to bakolela na bango ya koleka bato baza na mulongo ekoleka biso ba oyo toye. Mais kuna nini ezozela biso lisusu nayebi te. Nekolama nangonga wana esika bachaka nzoto nanga na yebite na oyo ngana yebike eza amunanga ebimina nzoto ya lisumu oyo ngana tongaki tango nazalaki na mokili na keko nyokwama pona nini pona boyaki Yesu Kristo tango nazalaki na mokili na bandaki koya eglise lokola mokristo mais mokristo oyo azalaki hypocrite abandaki kotambola mabe nekolanga ba oyo bazalaki liboso pembeni ya demo wana toyoki bango koganga na kolela bayebisi demo wana babandaki kobenga ye prince azalaki parmi ba prince ya Satan bana ya Satan bayebisi ya balobi pardon sala biso ngolu tozonga na mokili tokende bongola motema pardon sala biso ngolu tozonga na mokili tokende bongola motema. Biso pe sika tozalaki tango toyoki bato bazalaki liboso bazobelela bongo biso pe tobandi kosenga ye pardon sala biso ngolu tozonga na mokili mpo tokende bongola motema. Ndeko nanga mpona batia yo na service moko songolo na eglise esengeli ozala mokristo ayamba Yesu Kristo lokola mokolo mpe mobikisi. E lokola nazalaki na service ya protocole seke nayambaka Yesu Kristo lokola mokolo mpe mobikisi. Mais mokolo wana na lifelo nazosenga nga mpe nazonga na mokili mpona yamba Yesu Kristo. Okoki jamais koyamba Yesu Kristo otikala na makambo ya mabe oyo ozalaka nango. Moto nyonso ozoyamba Yesu Kristo esengeli achange. Ndeko nanga na bandi kolela pardon
ngolu biso nyonso tozolela demona telemi na kiti na ye prince ya Satan na koseka makasi alakisi biso nyonso misabi alobi bino nyonso boza awa avant bokufa bouti na mokili arapele biso nanu ya liboso ke avant tokufa tokende kuna touti na mokili mpo tobandaki kosenga tozonga na mokili mpo tobongola motema ndeko kuna ezalaki okoloka moto azoganga opesamaka 1 minute nazonga na mokili moto azoloba nazonga na bongisa nyonso mais oza na mokili oza na combien de minutes depuis ntongo etanaki oza na combien de minutes mais na lifelo tobandaki kosenga 1 minute ozoyebake soki kaka bazongisi na 1 minute na korepare masumu na mai nyonso mpo nasenga bolingisi demona telemi na kiti na bazoseka biso ayebisi biso bino nyonso boza awa avant bokufa bouti na mokili eloko liboso atuna biso botuna na mokili o bino bouti eske boyambaki ye na mokili bouti bateyaki bino bayebisaki bino mpo boya awa te esengeli boyamba ye soki boyambaki ye mbele boye awa te ndeko nga mutu nayambaka Yesu Kristo lokola nkolo mpe mobikisi me demo wana yebisanga alobi natikala koyamba ye te mpo na nini nayamba Yesu Kristo nayaka na eglise nazosalela Nzambe me na libanda nazalaki na vi ya mabe okoki oyamba Yesu Kristo te otikala na vino akala ndeko tolelaki mpo na nini toyambaki ye te ifale toyamba ye nanga mutu nayambaka Yesu tozolela kuna ata bokutani mwasi na mobali oyo bolingana ye mingi na mokili kokanisa te okipe likambo mwasi to ya mobali nao moto okipe likambo moninga aza te tolelaki makasi ntango tozolela bango baoseka biso bazobeta biso tozoregrete ntango asilisi koseka biso alobi na biso eloko ya mibale lokola motuna bino nyonso boza awa avant bokufa bouti na mokili abandaki korapele biso ke avant biso tokufa na mokili donc tokufa tokende kuna tozalaki nanu na mokili donc oyo biso tozosenga na mokili balobaka mpe na biso yango bateyaka biso yango eske botosaki ye soki botosaki ye bolingai boya awa te lokola botosaki ye te yango bozali awa na mokili oyo bouti apesaki bino mibeko oyo esengelaki na bino kotosa lokola botosaki te yango bozali awa ndeko nanga nayebaka te soki bato nyonso bazalaki wana babandaki koyoka eloko oyo nga na bandaki koyoka na kati na nga na bandaki koyoka mongongo moko ezoloba et ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche médite de jour et nuit pour agir fidèlement selon tout ce qui est écrit esuki wana mokanda ya mibeko oyo elongwa liboso na yo te tanga yango ntongo mpe pokwa tosa mpe tia na misala esuki wana ezozo demona yebisi biso alobi botosaka mokonzi na bino te bademo moye batanga nkombo ya Yesu Kristo eza te na lifelo bademo batanga nkombo ya Yesu Kristo soki botosaki ye mbele boza awa te e na lifelo bademo bakomelaka motu verité te na lifelo bademo balobaka verité nyonso ndeko tolelaki totosaki ye te mpona nini fale totosa ye demona alobi apesaki bino mibeko oyo ntango oza na mokili mpo okotalola esengeli otosa nyonso oyo ekomami awa ntango tozolela bango bazoseka biso aye koyebisa biso eloko misatu bino nyonso boza awa avant bokufa bouti na mokili donc azorapele biso bino bozosenga bozonga na mokili me na mokili yango bouti kuna na mokili yango outi okufi na 50 ans on se rappelle que la mokili osali 50 ans et moi nazo rappelle mais outi na mokili yango osali 50 ans yo ozosenga nga sikoyo quelques minutes ozonga na mokili alobi na mokili oyo bino bouti est-ce que bosalelaki ye atindaka bino na mokili mpo bosalela ye bosalelaki ye te yango bozali awa me ndeko nga nayebi soki nazalaki na service ya protocole na bandeko osalela Nzambe ntango nyonso na mosala Nzambe me demona mokolo wana
yebisanga lobina tikala osalela Yesu asiya te. Pona nini? Okoki jamais kosalela Yesu Kristo na kati ya masumu. Soba kosalela Yesu Kristo na kati ya masumu, misala na yo ekotikala komata te. Ndeko tolelaki. Baba mususu bazalaki liboso bayebisi bango balobi te. Ezalaki envoûtement bango balobi envoûtement ezalaka te. Bademo baza ko insister envoûtement ezalaka te. Bayebisi demo bazalaki liboso balobi kasi pasi eleki. Sala biso atangolu. Ndeko nanga. Demo na telemisu na kisi na bazo seka. Ayebisi biso balobi bino bosenga ngolu. Bauti na mokili. Bino bayebiteka ngolu. Etikali pona bakolo bazana bongo ina mokili. Sima ngolu ezalaka te. Demo na zonse biso. Soko kufi lelo kati na masumu. Biso ba oto tikali. Ata tozwi 10 ans, to général chaque jour pona yo. Ponza mbali misa masumu no ekotika aka kosala mate. Ata tozwi ba mbongo nyonso tozana na famille to sangisi to tondi ba église. Ponza mbali misa masumu no ekotika aka kosala mate. Pona nini? Po esengela kina yomoko tango zalaki na mokili. Oyamba Yesu Kristo lokola mkono pe molikisi bongo tango la vie ya sanctification. Et lokola yo zwaka ngonga wana te esili pona ni. Ndeko nanga sima ya liwa batu mususu balobi o bapeste requiem na bisa batu eza lokuta. Biso ba oto tikali na mokito zaka ne loko osala te pona ba oyo basi bakufi. Soki moto akufi na masumu esili. Tozana loko akosi. Nzambo moni teke mbongo oyo. Ifaeka na zwango. Nzambo moni teke mbongo oyo kosunanga. Nzambe comprendre ngakaka. Tangu na komi na esika koloba Nzambe comprendre ngakaka. Ndeko nanga bademo ba kisino ba mako tala. Wana ba ola tsala tableau. Tala awa. Falo ko misa mo continue bino ko visiter. Olo senga e ko limisi yo zo pese explication. Ndeko neti na zo ba place wana na ndo Nzambe libisa na masumu na sali. Nzambe na uti ko sala kindumba. Nzambe libisa na. Mais moyen au changer et l'eau pesate. Bae ko la kisabiso lisusu eloko mususu. Ezana mutu moko te. Na insistaka na témoignage. Ezana mutu moko te azo kufa na mokili oyo sans pour autant koyoka message ya solo ya Yesu Kristo. Azate. Ba oyo nyonso bazo kufa, bazo yoka message ya solo ya Yesu Kristo bazo rejeter yango. Posoko komi na lifelo, bazo condamner pour le nom de l'obité. Na yoka ka yango te, ndeko ebele batu bazo za surpris na lifelo. Bakolakso mukolo moko na vie na yo okutana kana mutu moko ateyaka yo abendaka yo matoi alobelaka yo eloko boye bayebiso te ezalaki interpellation ya mokonzi na bino ndeko nanga eza na mutu te oyo azokota na se ya mabele oyo akoyebisa Nzambe eza faute na yo mpo nga nayokaki te moto wana aza te baoyo nyonso bazokende lifelo na mokili oyo Nzambe asalaki bango ngolu ya koyoka message ya salut vrai message pense à Yesu Kristo na se ya moyo et moto aza na justification mpe aza te nsima liwa balakisi biso ndenge nini okutanaki na baévangéliste ya libanda bateyaki yo ndeko na ngai eske tokokopartage na part ya Yesu Kristo ndeko na ngai toza na séminaire moko en tout cas ndeko moko azoya kotémoigne ndeko wana kufa ndeko atika biso yo kasi moto akokokufa azonga wana bavantira pampamba booloba ndeko na ngai mokolo wana bakolakisa yo bato ebele baza surpris na lifelo okutani na mosusu aye na ndaku ndeko eske tokokopartage na part ya Yesu naana tante naana cope moko na apresse aolakisa yo ezalaki occasion mpo bongola motema ozoleka na liboso ya eglise bato paster azoteya botika masumu bobongola mitema yo ntango oleka na lobi bapaster mo bazalaka bali kokondane bato nzoka ezalaki occasion mpo na yo kobongola motema oloki bandako mosusu na 5 heures ndeko bobongola motema Yesu aza koya kolia tuka bavantiri oyo tina 5 heures bakokokata bato pongi nzoka ezalaki occasion mpo na yo obongola motema e bakolakisa yo na bawenze bakolaki bisika nyonso kutanaka na message ya solo ya Yesu Kristo na yo rejetaki yango ndeko kuna eza neti ozonga okutana na occasion na moko ozongisa yo na épisode moko obongisa mbala moko relation na yo mais soko komi kuna eza aller sans retour ndeko
tolelaki kolela ya makasi baye kolakisa lisusu nini balakisi biso lolendo oyo bato bazalaka nango mpona koyamba Yesu Kristo. Nga na tableau nanga to na écran nanga ezalaki nini ezalaki balakisi nga ndenge na ndosala service ya protocole naosala na nga mosala bazoteyanga te place nazalaki na obi te nga mpenza ifo natika vio nazalaka nango wana to moyokama te tozotala image oyo yanga ntango nazalaki na mokili makambo nazokanisa kuna ezobima na mbongo makasi makambo nga na bandeko kokanisa na mokili ezobima na mbongo makasi nga mpenza lelo ifo natika makambo nasalaka ifo napesa Yesu Kristo bomoi nanga moteya asilisi mateya alobi bandeko balingi koyamba Yesu Kristo batombola maboko place nga nazalaki na kotala bato natali bato ngai moto naza mosali na kati eglise nateli tombola loboko bato nyonso baza bayebi kake ndenge naza mosali seke naza mokristo soki natomboli loboko bato bakoloba sero oyo asalelaka nzambe abangaka na ye nzambe te donc seke sero ayamba na ye Yesu Kristo te wana nalobi soni soki mote akontinue alobi bango balingi koyamba Yesu Kristo batelema place nazalaki soki naza ya kotelema na bi chance naza deja ya kotelema soki alobi baleka liboso place nga nazalaki nalobi te naoleka liboso te soni bato nyonso bayebi kake na mosali bamona nga naleki liboso soni motei oyo akozala liboso bandeko bakoleka liboso abandi kosambela mpona bango place nga nazali na obi na kosala priere kaka awa etango na kosala priere bademo bayebisinga balobi libondeli wana etikala komata te mpona nini bademo bayebisinga balobi esengelaki te nayoka mokonzi na biso soni ntango nazalaki na mokili lokola nga nayokaki ye soni ye mpe ayokaki nga soni moya ya balibondeli na nga eza te esengelaki na nga natelema bademo baexplike nga balobi kotelema soki natelemaki elingai kolakisaki natomboli mokonzi oyo ya biso mokonzi na biso Yesu Kristo nakitisi mokonzi oyo ya bango ntango nayokaki soni natombolaki mokonzi na bango nakitisaki mokonzi oyo ya biso donc moyen Yesu Kristo ayamba libondeli na nga ezalaki te ndeko kolela na mokili nanu moto aleli te kolelo eza na lifelo eza ya makasi kolela nalelaki makasi